bande on a biso Sara TV chaîne à proximité boye kozwa image na oyesika lukubu bande on a ngai naza étonné mona sous place au boye na kitamboko oyo ça fait déjà 3 ans mais nazongi na mboko na yo kutaka place ya kobeba tolobela place yo na bandenge nyonso to senga kina bakonza leta ba soutenir biso parce que biso moko na ba moyen na biso kozala makokite ya soutenir ya ko place yo to futaka ba taxe o esengeli lolenge ba nyonso ba futaka mais jusqu'à présent to comprendre quartier na biso oyo ya lukubu place na biso oyo ya lukubu eza ya kobeba donc il y a des fois bako soine salamaka entre nous les conducteurs oyo azomata oyo azokita moi compréhension ba difficulté tozala ngo yango wana tosenga na papa Jacques Mbadu lourd aider biso ba conducteur ya bana ya fina ya boma oza wana pona biso toza wana pona yo ba député ba lobel na biso na parlement bosunga biso boloba quand même à propos ya place yo bobetango kara trop tozo nyo kwama to éviter ceux qui n'ont pas encore la solution ceux qui ont autorité à ville à boma ceux qui ont autorité à Congo centralité à vous l'antenne merci je vous remercie. Salon et salamala. Sabi souvent mingi ezalaka boza sabi batiki na nzela baduda wana ekreaka propos ya comme si na bakia tondemaka yaka souvent odenda mpe risque kana basabi ora motoka kokoya mo mpe koglisse okoyi mpe na mai comme si toya mpe na nsima écoution donc basala effort tandis que kobimisa basabi na baterase mituka ya lete ezali esala kotote na ville okoyaki ememaka basabi na ludeske ekenda kotya yango salon esalamaka me nzela yango nde comme si basali salon bazoka asante so batinga te bameka mpena kolangela comme si mpo nzela ekoma mboka ezala biso po mboka na biso ezala sali to mpena ava kubeke na resu ya pose question na ngai kasi c'est normal kandi beni bemona ke bametapula doti na ligol bametula yawo na zulu. C'est tout à fait normal que vous puissiez voir ça maintenant parce que qui savent la salama qui nous motive. Rien que na kukakusa doti na rigole na kukura na disimu c'est déjà du travail. Alors maintenant il faut disposer encore un temps et puis peut-être le moyen ça monter ya bakakusa doti na disimu bakula bakwenda loza. Ce sont des travaux qui se font pendant un temps quand même un peu suffisant. Parce qu'en une heure de temps, en un jour, on ne sait pas faire le tout. Bien que mon aka kanamfu la menoka, ni qui passe bet que mon aka kwa kuna barigori yos na mansakangama na nganda ya commune awa ba doti yos tu salite yos que katoka na fu kwa kuisa kama sa vwanda awa na nganda commune. Mais mettre que ça toujours ngolo na kukatu sisa parfois des jours mettre kukatu ya dinalo ce n'est pas un jour ou bien maison mère ou bien quoi ce n'est pas un jour donc faut du temps quand ben me ya ben saba que on est en train de travailler mettre que les nanzi là ya kusala kisalo sabo na kukatu saya conseil mettre que pesa kaya utango na tango ba mama to bana le que voilà que na ba venir à que na disimu kwaku avenue Kasai, avenue Kwimba, avenue
venir hospital que na zulu kwa betu que tuba kaya umbala na mbala betu que sabe saka chef d'avenue betu que sabe saka chef de cellule betu que sabe saka chef de quartier en général tous les cadres de base betu que sabe saka uyao comme son chef d'avenue na avenue na yandi yani kumusina ka betu ba message yali que aquele Mbo TV mvule kena kunuka bamebaka salite na bauyosku bameloza na nzila yena mazi kelutila na mazi yosku yake kita ti na kongolo meloza na dinalo mekuzaloza kwako yali yankaka ya veni Matadi ubia veni Tumba ubia veni Kasadi yamekuisa ti awana nganda ya komini yakele Mbo TV betike tubaka ya tangu na tangu kasi ngetuba batu kwena kuwa kesadela yao bien mais bayaka kabaki kituke yao ba journaliste benu kele balwengisi c'est-à-dire que batu ke pesaka nulu batu ke zabisaka batu ke pesaka ba message benu pia bele na sadisa loyalu na kumisaka ba message na ba radio ke ba mama bana to betu nyoso betu foti nwana bukete ya betu musi parce que ya kusala kaka nanko baka doti loza ya kwenda kumina na sika batu ke ya kembotibe betu kena dizangu musi awana karama chaque fois osumbala mbura menoka disanto wanke ya kufuluka salite yoske katwa zuba alo yakele mboti betika betke sumbira kama dia ine betke yak betwela tindi kadiaka doti ya kwanda bana yake mboti voilà umpanti banu le na misala en tant que chauffeur c'est donc difficulté moi grave toujours tout en place à TP donc ils ont bon ma biso mi tout ba montiseur pas moyen en tout cas to senga na l'état congolais ezaka teke to zela kana no la likolo kuna basala tango sopa na mabele na kondo na total likolo te totalaki même na sekoto pourquoi pas bon sa place à TP et puis ils ont fait biso sonné ça il faut ya quand tellement des grès sonné wana liboso ya quand vraiment ya na osenga pena baba isabiso maboko ne fisque un plus pour na biso ba chauffeur tozonyo comme pena tellement ya on osenga l'état congolais pena ba arranger les biso pena na Sara TV pena tellement ngonge betaka ya pour la pena tout mu wakana mbote dina kiswadi dina wani kaka mama eza awa mpona route nationale oyo bato nyonso bayebi na ville ya bongo uti na nzela vert awa na TP eza na difficulté makasi rapport bulu oyo ekoso oyo esalami awa eza ekoso moko chef de l'État batalela biso mokonzi ya mboka oyo batalela biso makambo parce que biso bachauffeur tozonyokoma epuis babato bazobénéficie te apport ya transport oyo biso tozosala pour le moment mbongo ezomona na société na maboko ya bato me tala nzela ndenge eza mituka kokufa pambapamba na bamai ya boye esiluka possible mule tuba ngebe eza libula manzengele na kichasa ndeti deuxième na uyawe yayo yina kutu yake ya fioti me yayi meluki kisa awa mvula meganoka façon ngela kumona maza play voiture ke luta pe moto ke luta pe bis ke luta pe même camion nene ke luta pe voilà ça va tu bien ça dit vous dit on bien ça dit vous
banjadi to nini donc place bekene ko comprendre ve face na sala yetu bakamino kufwa na kufwa en tout cas Sara TV baka mambo en charge monsieur Bella so miso na bango ya kufa na bite so ba omona ke bango mo pe bazo ozingaka awa ngane na bona salite le mutuko uti na pande ko bimana ngane so yango na ke meka mutuko do makolo ko kufa na kufa so tunisinde ko tu makolo na makolo ka to so bela ba moteur ma ezo kota to lembi ata na biso likambo ite weza mambo soni vraiment na mboka na biso ya bisi masala iso mambo vraiment est-ce que baza envie papa na comment ndako comment tala ndako na ikomi ndenge bu ma atani vraiment ndenge wana ya kitoko mboke baby baboya ke tozala su bakuluna te totika na biso donc bokozala na pari na biso te boyokela biso bana mboka mawa biso towa bana mboka tala farine ezokota sika ezokota ezopesa biso mwa potion ya kovivre bien na bana toye na ntongo otie mwa asaki na moto misi libanda ozwi mwana efiske rien lelo bozoboya ke ebima susu te mpe tolia yango lisusu te ozwi te bolingo otinda biso wapi otekela biso mboka oyo botinda biso na mboka mosusu donc tozokemba mituelai na kati bozala na mawa na biso peuple na bino donc biso tozalaka mpo na bino peuple tala mpasi bopesa biso bobakisa biso kaka mpasi bomatisa dollar mabe bobo ya sucre mabe bobo ya farine mabe oziste bobimisa biso kasi bakompani ya minene na kati ya bamboka oyo bavila boma toluka mbongo soki bobomi libongo oziste esika mosusu tokokende eza te boboma bakompani ebele tolemba place oyo biso tozwa mwa mbongo kobokola bana donc bakonzi pardon boyokela biso mawa ata ne oyo botikaka ne oyo esila comme ça 2019 soki kokanga bokanga na bino botikela biso ka inane kaka sita tokela baélection bon mpe mambo yango nyonso toesila tozala bien bino bozala mpo na biso mpe mpo na bino donc bolengela biso pardon bokangi port bokangi sucre bokanga tuna farine port bokanga bongo nde tokemba lelo kuluna ekotaki na mboka batutu baboya na bango kuluna bango yeyo awa batutu bakomotia sek na motu koluka mbongo kobokola famille ta pasi bomopesa biso donc bakonzi pardon bobia biso inane mosala oyo tobakisa yango lisusu soki inane ekoki bokangi na bino ezobakisama na mboka boma eza bakonzi na biso bazoprovoka yango touti na bralima na ville boma bakangi petit port ebikelaka bagene bakangi yango baesa nyonso epesaka mwa mbongo mpo bagene batika kuluna bakangi yango moye bagene bakende défendre quelque part koluka mokwanga bakozonga na cité bakende kosala kuluna zwa genome nyonso baza oyo batondani awa soki bazongisi bango na cité bakosala mosala nini soki amoni yo na chemise ya bien akoluka botola o mpo nini leta na biso balingi basala kaka kinganga na kindoki mpo baliaka mbongo ya mboka bango moko mpo
nini bapeuple congolais baniokoma mais soki bacontinue tokose soulevaka parce que peuple congolais baza dynamique aza mutu ndenge batielaka biso défense oyo zoniokola biso mpo biso tokontinue komona pasi ateki bacongolais tala ndenge tokomovivre nateka na nga na double naye na bambongo na ngai nakosomba farine na nga ekomi bakomotindikatindika nga so tozomona biti yango eza nini mboka yango tokende étranger totikela bango mboka ubie ndenge nini kopi nyonso azokufa bajeni soki bakangi kuluna soki bakangi kuluna na vie de boma basankiete yango te droit de l'homme ekokela ye baprovocation yango eza gouvernement congolais yango na liloba nazalaki nango mpona jeunesse ya congo bamema biso na niveau biso na niveau nini mboka oyo tozokomona nango te place nyonso oyo tolinga tofaire vivre nango tozala puisque 10 francs tobokola bana bayebasoya koderangeaka bakangi babraliment banini tu koso toye na sep tozala fise mwa 10 francs kikulu na élimine na bongo mpona nini mutu nyonso azoya na sep po se retrouve sikomi susu leno sepi sikre te farine mais ezokende kokangama taka bakwata na farine sikre bakita na bawile makambo ekangami bana bakotanga ndenge nini tokolesa bana ndenge nini kimuibi okontinue na kati ya vile oyo tosanga gouverneur ya province arrêtez pour le Cambo, maire de la ville ya ville Boma, atala biso situation oyo tozana ngo. Babo e moyen eza lisusu te. To enta ko vivre ndenge ni na bo. filme kaka oyi kosi oyo mboka ebebi baboyake tozala su bakuluna te totika na biso donc bokozala na pari na biso te boyokela biso bana mboka mawa biso towa bana mboka tala farine ezokota sika ezokota ezopesa biso mwa potion ya kovivre bien na bana toye na ntongo otie mwa asaki na moto misi libanda ozwi mwana efiske rien lelo bozoboyake ebima susu te mpe tolia yango lisusu te ozwisi bolingo otinda biso wapi botekela biso mboka oyo botinda biso na mboka mosusu donc tozokemba mitu elali na kati bozala na mawa na biso peuple na bino donc biso tozalaka mpo na bino peuple tala mpasi bopesa biso bobakisa biso kaka mpasi bomatisa dollar mabe boboya sucre mabe boboya farine mabe ozwiste bobimisa biso kasi bakompani ya minene na kati ya bamboka oyo bavila boma toluka mbongo soki bobomi libongo ozwiste esika mosusu tokokende eza te boboma bakompani ebele tolemba place oyo biso tozwa mwa mbongo kobokola bana donc bakonzi pardon boyokela biso mawa ata ne oyo botikaka ne oyo esila comme ça 2019 soki kokanga bokanga na bino botikela biso ka inane kaka sita tokela baélection bon mpe mambo yango nyonso toesila tozala bien bino bozala mpo na biso mpe mpo na bino donc bolengela biso pardon bokangi port bokangi sucre bokanga tuna farine port bokanga bongo nde tokemba lelo kuluna ekotaki na mboka bato tu baboya na bango kuluna bango yeyo awa
bato tu bakomotia sek na motu kolobambongo la famille ta pasi bomopesa biso donc bakonzi pardon bobia biso inane mosala oyo tobakisa yango lisusu soki inane ekoki bokangi na bino ezobakisama na mboka boma eza bakonzi na biso bazoprovoka yango touti na bralima na ville boma bakangi petit port ebikelaka bagene bakangi yango baesa nyonso epesaka mwa mbongo mpo bagene batika kuluna bakangi yango moye bagene bakende défendre quelque part koluka mokwanga bakozonga na cité bakende kosala kuluna zwa genome nyonso oyo baza oyo batondani awa soki bazongisi bango na cité bakosala mosala nini soki amoni yo na chemise ya bien akoluka botola o mpo nini leta na biso balingi basala kaka kinganga na kindoki mpo baliaka mbongo ya mboka bango moko mpo nini bapeuple congolais baniokoma mais soki bakontinue tokose soulevaka parce que peuple congolais baza dynamique aza mutu ndenge batielaka biso défense oyo zoniokola biso mpo biso tokontinue komona pasi ataki bacongolais tala ndenge tokomovivre nateka na nga na double naye na bambongo na ngai nakosomba farini na nga ekomi bakomotindikatindika nga sio tozomona biti yango eza nini mboka yango tokende étranger totikela bango mboka ndenge nini kopi nyonso azokufa bageni soki bakangi kuluna soki bakangi kuluna na vie de boma basankete nango te droit de l'homme ekokela ye po provocation nango ezakipelema congolais yango na liloba nazalaki nango mpo na jeunesse ya congo bamema biso na biso na niveau nini mboka oyo tozokokuna nango te place biso oyo tolinga tofaire vivre nango tozala puisque 10 francs tobokola bana bayebaso koderangeaka bakangi babralima banini tu kosol toye na sep tozala puisque moins 10 francs kikulu na edimine na bongo mpona nini mutu nyonso azoya na sep po se retrouve suku ekomi susukeno sepi sikre ya te farine mais ezokende kokangama ta bakwata na farine sikre bakonza bakita na bawile makambo ekangami bana bakotanga ndenge nini olesa bana ndenge nini kimuibi okontinue na kati ya vile oyo tosanga gouverneur ya province arrêtez pour le Cambo, maire de la ville ya ville boma atala biso citation oyo tozana ngo babo moyen eza lisusu te to vivre ndenge nini